Di manaka ya Canal Congo television kasiningi penza bolula sango ya bisozul na televizie lokole ya Congo olokota lalinga la to le kanle bango na sango biso mokolo malelo tikato fungo ya bino ete mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi candidat numéro 20 au mapono metel bongo boweli ebonga ya kokamba ekolo Congo démocratique azwami bongo sika o territoire ya Walungu etuka ya Sud Kivu et pa ewapi akiyaka kosenga na bango Congo démocratique, Koluka Bongo, Koponoye, Omaponomi, Mazali Koya, Kasi, Apezakina Bango, Elaka, Ete, O, Soki Basili Bongo, Koponaye, Akobongi, Sela Bango, Maimatel Bongo, Koboto, Yaba Mama, Ekozala, Ya, Ofele, Peke, Lati, Yabana. Tole Kasasa, Epina, Sango, Yaseni. Ndako ekotalaka mambi ya maponomi awa ekolo Congo démocratique seigne obukuse eyambaki bongo bisalelo po ya bango ya mosala mokolo mwalobi loleki uto libanda ya pepo ya njili kasi okati ya bisalelo bongo ekotaki bongo uto ekolo Chine kasi okati ya bisalelo bongo ezali bongo na bisalelo bya motuya bya maponomi ndaki samikanda ya motuya mpo ya ete ekolo Congo démocratique mobimba Bana mboka bako kabongo kosala maponomi na lolenge ya malamu mpe lisusu na balukasa baiba bengi bongo resultat ya procès verbo Toko koba na sango na biso sasa epi kwa kutondolo la bino ete kandidate ya Toma wekolo Congo démocratique kasi mingi mpenza ongambo ya district ya Changu na numero 863 mwana mboka mama Gisèle Ngalula Kabanga azalaki na botamboli uto mokolo mwalelo ewona abandaki yango uto ekote la liboso ya njili kino karte lwemba elongo na babas na ye kasi akendeki sango bongo na njil brasserie epa ewapi apesa ki likabo ya misolo epa ya elenge moko ya mokaka talipote abanda bongo mombongo po ya kumi ya bokola tolanda poleba sango na Bruno Njinga Gisèle Ngalula Kabanga, candidate na députation nationale numéro 863 Uto, district ya Changu, Azalaki na botamboli mokolo mwalelo elongo moko na babaz na ye, baebazwami na district ya Changu na babandaki botamboli Uto ekoteli ya liboso ya Saint-Thérèse kino kobima na quartier Lwemba. Elongo na babaz na ye basololaki penza na makambo maike, maimatali bongo maponome epe opasengaki na bango bapono ye epo na bolamu ya district ya bango pamba te mopaya akokoka kosala mosala yango te kasi bosimba ete asuka kikaka wana te mama Ngalula Kabanga Gisèle candidate à députation numéro 863 na boe akendaki lisusu na njil brasserie epai wapa akendaki kosolo elongo na babazi na ye kasi lokola mama ya mote mama lamo na boye akutanaki na elenge mobali moko ona azali mokaka talitope handicapé na bote mama lamu akozalaka na yango apesa kini elenge mobali yango misolo na tina ete abana mwa mombongo pona komibatela sombele suka ya bisanga bolobo suka ya bimbele na se ya nzembo nzenze mabina ya bana mboka baiba sepela kina kandidate ya bango numero 863 na deputation nationale na boye elenge mobali yango ya mokakatali apeta kilokole na lolenge boye Moni mama honorable mama Gisèle bon ayokili biso ba mama kamo ya biso to ki nako posa mama Gisèle andi mpe ko salela yango loko la ngai boye ke na ba projet nanga o ngaza la ki nango tant on a présenté mon papa mère Gisèle na moni wa mère Gisèle andi yango pe e ko salama côté kananga ifo na activité nanga ya Nzokande epa yesusu ye moko mama Gisèle Ngalula Kabanga azangisa kite na kosukisa na lolenge loye lelo na yeko kutana base na ngai njili pona kolakisa bango maponi komi pene baye bakovote itili pona kovote ni komisa sosokwa molobe na bango ya changu mwana bango moko ya changu paske bino moko boyoki awa suwe na bango ezaleke bazali poso na changu ebonga alo po changu ebonga ifo bazwa baya na bango oyo baza ya changu kobaye bandenge nini ya kosala développer changu yango ba fighting a chance ya ko yeba lolenge nini yanga ko kende ko fanda kuna na parlement pona ko debela bango ko te lobby pe
que sa force n'a pas levé n'a pas la chambre pour ceux qui basent qu'on a pas eu la ni à relever la mon gouvernement pour que à ou après ma mona ma société fait d'autres ou à ou quand il a fait aussi à ma ya malam déjà qu'on a mon conseil à vision à la mort la promouve que les deux soeurs pour travailler à basse pour travailler à libérer pas l'angile va le lui oui le collé ya Congo nakisa ya mbongwana. Mwana mboka amisi fundisyon junior ona atie kombo pwa buweli ebonga ya kolobela bana ya district ya funa utonda ko ya bantoma bae. Ekolo Congo Démocratique na nimelo 181 akenda ki mokolo mwalelo utokomine ya komine ya makala epai wapa kineko solola. Elongo na baz na ye na mingi penzala nda kwa nzambe ebenga mbongo SM na balabala madimba epai wapi bana mboka ele kubamona kiye batalisa kiye bakoko sobi ye bakobika kana yango na komine ya makala mikolo miso buleva sango welobeli ya Ibrahim Kusubalaka. Ezali komono obilili ezali bongo na komini ya makala epai wapi bana mboka eleko bayoka kikaka lokito ya mopono mina bango mwana mboka amisi fundisyon junior ona akitaki na base na ya makala pona koya kosolole longo moko na bango pamba te achaki nkombo na ye lokola ntoma ya ekolo Congo Démocratique uto district ya funa na numero 181 na boye bana mboka ba ya ki meke po akoluka ko solo la na ye balobite moto boluka ka yeyo moponomi yeyo oyo bapaka baboti na biso basakola oya ko yana bosikoli ya komine ya makala yeyo ngala moto ya mayele ya malamu oya pesa kalitoi na epola ko yoka bana mboka penza amisi fundisyon junior candidat ya funa a pesa ki na bana ya komine ya makala ndela te bas tondola makambo maike maye makotungi saka bango ya solo toponi na yo amisi fundi siyon junior yonde tokopo na yo pon otizala bongo molobele ya biso o ngambo yandako ya bantoma ba ekolo Congo Démocratique kasi banza kape biso mpamba te awa na makala trakaseri ya bapulusu eleki bakulu na baleki ebongo bato o bakosala kamwa masano ya bokolo ngono tope banzoto bango bakozwa kabango penza na limemi ate bango ngoba na makala balobi te toponi yo penza ozala bongo molobeli ya biso ongambo ya ndako ya bantoma ba ekolo Congo Démocratique toponi yo mpamba te nzambi toyebi boboto pe bolingo bwayo okozala kana yango ongambo mosusu soki osali elaka okolala kampongi te tikino okokokisa elaka yango moto ya bolingo ya district ya funa te bana mboka basopana kilokola mbinzo na nzete po ya kosolola na amisi pe maso banda ki malamu pe masuka ki malamu penza elingi koloba ete pona bana ya komine ya makala numero 181 na deputation nationale yango nde ezali chwa na bango eyokani lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Tokotika la se na sango ya mwana mboka amisi fundi onate bongo kombo o maponomi ya kobi mabongo toma ya bana bekolo ngambo ya Assemblée Nationale na nimelo 181 sa sepi pou akulanda ye ngambo ya komina makala ndenge ya beta kilokole sima kosolola na base na ye. Sima na ye mwana mboka amisi fundisyon junior député national ona ate kombo na ye na bowele ebonga mpona kobima molobeli ya bana mboka ongambo ya Assemblée Nationale mingi penza ongambo ya district ya funa na boye azangisaki te kobeta lokole na lolenge loye message toyela yiba na makala ezalaki kaka moko tozokene ba election le 20 et puis objectif peza kaka moko il y a qu'à faire élire le président numéro 20, Fatshi Béton, avec toute sa majorité absolue pour le mandat au Ezakoya. Alors, Banamakala a décidé de mobiliser Bayaki Ebele pour na kolakisa bolingo bazali na yango na président na biso Fatshi Béton pe na biso batu oyo
tozali na sima ya président Fatshi Béton et loko toko promettre ezali ki toko sala te o ba misusu ba salaka Kamisu basala kabaye bakosi bango na bapolo bakosi bango na ba maputa pe na ba 5000 francs mais biso toye na polo te toye na ba 5000 francs te toye pe na bikotite elo toye li bango ezali ke to memeli bango Fatshi Béton ba accorder biso grâce to ke no travailler na Fatshi Béton pour to développer mboka na biso to lobela bango na parlement to s'assurer que population na biso bazana na mai bazana courant pe ba sali la bango misala pe ba jeune na biso kuluna esila c'est ça notre objectif lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana moweli ebonga omambi matali bongo ntoma ya etuka ongambo penza ya commune ya monga fula nimelo saka ngo ya chimanga Christian akendaki na botambo monene ya zalaki na yango ngambo ya commune ya monga fula elongo na bayimboka kasi yambo ya yeko sala botambo lina bango elongo akendaki kotela nanu libenga linene li elisalimi ngambo ena ezali kopesa na bana mboka poko sopo ya kotambola na boye dedi mujinga azalaki wana tolanda pole basango candidate na députation provinciale numéro 5 et 4 mon amboka ngoya chimanga Christian azalaki mokomwa lelo na esika eyeli benga monene salami bongo na quartier mama yemo na veni boboliko mwana ya monga fula ya solo solo ngoya chimanga amekaki yambo na ye kokende kotambola longo na base na ye akendaki kotala lenge kani libenga lina ezali kolia bandako ya bato pe esili bongo kolia bandako ebele na bisika bina timana yeko tala libenga lina ngo ya chimanga Christian atambola ki kolongo aveni boboliko kobima na are armé ko telema na commune ya monga fula kino kokoma na masanga mbila pe kozonga wa pepai asola kina bana mboka mingi peze ya base na ye na tina kolila kisala bango to pe koyebisala bango tina ya che kombo pona maponi me mai makosala ma mikolomizali koya mingi penza lokola candidate député provincial yo ndenge alobaki numéro 20 la nationale de la numéro 460 la provinciale des aliga ya bino awa mama tinango ya numéro 104 donc même que son le droit va tenir numéro 104 attends vous gagne la mouture en zéla oyebifié numéro 104 tout le monde m'a foulé Nzoka ni mwana mboka kuduwa Kasongo. Ona zali kopesa maboko na ngo ya chimanga Christian. Yepe azanga ki malobate pona kolo bela libenga ye zali kotungisa bana ya komi na monga fula mingi peza na kache mama yemo. Yoka ndenge abakisaki. Ba batali ya televizyon ya programu na bino bakomono bisika nini mabele ye kosopana. Soki mbule beti mabele masopani bandako peyi keipe lokola. Na yango tolobi bilenge basi bilenge mibali babima basenga bavoa ya ba électeurs politiques na bango yango na omoni na ba photo ya mama Tina Goya Chimanga a comité la voix de vos voix ya lingi akoma molobeli ya bato ba oyo bafandi na mingi mingi pezo bafandi bazwami na ponga fula po bata likambo erosion bata pe likambo ya mai mapetwa bata pe likambo ya sécurité publique po abo na 18h so kikaka buto e bandi bakuluna bakoba bisika na bisika bakota tra bandako lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana tokotika la sena sango eye ya mwana mboka chimanga Christian ona azali bongo moto moya che kombo na boweli ebonga ya ntoma ya etuka umingi penza ngambo ya monga fula sasa epi na sima ya kotambola na bayimboka bayimboka bango pe bazanga kite kotondolo maloba ya bango ngambo ya Didi Mujinga tokobina yo
Bana mboka bae ba wita ki bipai na bipai na komina munga fula bazanga kite ko pesa tope ko tato la pona candidate numéro 104 mwana mboka ngoya chimanga kisian pona ko talisa pona nini basili ko pesa ye maboko na tina ete ko tala mabenga maye mazingi penza komina ya munga fula doko la zali metre avocat ako ye mako sala nyoso pona ko lobela bango na tina mabenga maye matondi na komina bango yoka bango moko sima na moninga ndenge ba peta ki Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana ya solo bande ko balandi awa ndeto tie okio na masoma yetu lengela kipo ko tondola bino na sima ya nzanga ya lelo kasi ongambo ya masini na sungama kibongo na mwana mboka Ibrahim Kusu Balak Olivier Longwango Bruno Nzinga na kombe ya bango baso na tobela bino bolandi malamu ya manaka ya Canal Congo Television na bioto monen bongo mukolo mposo muzali ko yabotikala malamu.